kosalisa biso makambo ebele. Olingi koyekola elubu, s'abonner à la grâce divine TV. Bonjour, Nabandeko Nyonso, Obalandaka nga, Damaris la grâce divine TV. Ngai lelo na eko meka bilamba ensemble na bino na salaki shopping. Donc shopping on a salaki na ba magasin différents. Donc ça mix et moyo. Bilamba nanga déjà na classe ki yango bino mo bozomo na garde-robe nanga naza na polo, naza na ba chemise, naza do ba single pe ezali collant, naza na ba jean nanga yango wana déjà na classe ki. Donc non na lata ngote bilamba o ezaya sika. Lokola na sala ki nazaki na programme ki na lata ensemble na ba abonné na ngai bomona ndenge ni kosala la grâce divine. Donc non mais quand ensemble na bino bota ba point ceux qui peut moyen kozala bo sali commentaire et kosala nga bien bomoni na ko bandana elamba ni OK na luka na ko bandana chemise oyo chemise na on a somba ki on a Primark na bandana chemise oyo na somba ki on a Primark na bandana ngo et puis na pantalon oyo magasin ya somba ki on a bosani na somba ki on a Vero Moda so na bosani te bakote ba bilo mo ya sika ezaki pe kitoko ngalinga mingi coin ne na lela coin na linga coin ya makasi bomonika naza pe na somba pe chemise nango pe ezali kola pe mususu eza ba coin eza to mécanisme ensemble na bino. Donc lelo nazola dans komekanga liboso yango yo taipwei excusez. Donc bilamba liboso no meka yango yo OK check. Coucou la famille yango siko na nzoto bomoni na meki na bibindeni ça va esimbi OK. Donc na éviter nga moni boy ça va mais pantalon okola telon pe elamba ya couleur nyonso lingi okota pe chocolat eza problème te yango nga préféré na noir na mo sac ya noir moi talon na pe noir moni. Donc si maintenant eza nango simple voilà na sepele le lambo makasi bilamba basala ma papu boy la linga ngo makasi. OK tokutana ba video elandi na mikasusu mususu. Ciao famille ndeka na ebisa kibino. Donc to meki déjà ensemble bilamba o bomoni potsa ba point o eza 1 donc eza ya liboso na ba noter pe ba chiffre bomona. Donc on a posepela peut-être na D à T2 on a posepela na 3 à T3 donc bino mo boye bandeni boko ça là boko sepela bilamba oyo nazomeka na komeka sikoyo oyo na meka polo bomoni eza vraiment kitoko eza polo basangisa na jean donc maboko na eza jean basali modèle muke eza vraiment kitoko na sepela na makasi na somba ki yango na réserve donc eza vraiment bien bozumu na ndenge eza simple mais eza kitoko na komeka ngo na jean na somba ki jean oyo pona la telango ensemble bomoni ekindenge moko vraiment kitoko jean na ngai na somba ki yango na TK Maxx na somba ki jean on a TK Maxx donc na ebité mais pona ngai ekokende vraiment très kitoko. OK na komeka ngo ensemble na bino. Coucou la famille bomoni yango yo na ebité bomoni ondeni ça va esimbi OK yango yo donc bino mo bomoni botia ba point o eza numéro 2 na ça na eke nini bisa penda blé moko te na jean équipa na ote moni bino moko ce que ça dit bien
Potia numéro 2, bon, c'est pe na oya libosoto, deuxième. Yango yo, na moi stack na ngai. Ça va? Pantalon na mona gumbi yango, okokola tango normal soko sepeli menga sepeli na gumba. OK, merci. Tokutani. OK la famille, skoyo na lingi na meka numéro 3. Troisième na ngai. Na komeka robe. Na komeka robe. Pour mon ndengeza robe on a somba ki on a Zara ndeka na lobaki donc eza shopping mall na sala ki na ba magasin différents donc o sko eza robe na komeka ngo to mona ndenge nini ekobima. OK, check. Ndenge na ebisa ki bino robe lango yo robe na somba ki on a Zara pour mon ndenge ça va esimbi abimi ndenge. Okola tango pe na pembe soko lingo te sengle a pembe na kati onati catch yo mo kaka ndenge osepela donc okola tape boye na talon na catch pe koleka bomoni voilà. OK la famille, bon mon bino moko donc na longoli talon makolo passe makolo sui lobi ka talon ndenge ezalaka sikoyo o ezaki troisième na meka siko numéro 4 na meki robe déjà na meka pe jupe ne ebisa bino nga linga bilambe sala tiki matala ba oyo na linga o mingi bomoni ka bino mo na meka chemise on ezaki na ba biloko oyo o pesusu ka bongo robe yango oyo c'est jupe. Passer en forme à robe, dans la tango, na o na kati, bomoni. Donc c'est moi bodi a pembe na kati, to met ensemble na bino tout à la ndenge nini et komi. Merci. Check. OK la famille, bomoni. Yango yo, abimi ndenge nini ça va et simbi. Boko kitsango pe soki bolingi bokitisi yango. Bomoni ndenge nini ça va. OK, oh eza numéro 5. Yango yokokola tango pena noir, jupe yango eza rouge, yokola tango noir, elatama na nyonso. To pembe nga préféré na pembe, malheureusement na sac ya pembe te. Taza sac ya pembe te, yango mona bimika bon. Mais na koki po me masaki na rouge me fona luka onde. Yango yo, yango na bimika bon moni, bokoma o eza 5e. Eza numéro 5 donc to meka susu na meka nini na komeka. OK. Nazo meka chemise na on a soma ki on a H bolimbi sina bo 5 web sabino on a soma ki on a Zara on a soma ki on a Rosa Moda so na bo 5 te mais on a soma ki on a na H na romeka on a oyo kilote omoni ekei mo ba vers ane kei nazo meka ensemble na bino. OK, check. Coucou la famille, bomoni ne na bisa kibino donc yango na nzoto na bimi ndenge nini ça va. OK, o eza numéro 5 sur la bosse oui numéro 5 donc eza yango simple mais bien na été bon auto clôturer été pour été sili nango sima nango yango yo na lipapa kokiola tango pe na sandal okola tango pe na ebite na ketch soki esimbe mais na ketch na olata te
ngaka moi na bonnet à la tibo en tout cas dans ces pénamines na la tangona talon moi il pas passé moi sandal ndenge pe na lipa talon bo pesa bien mais ngana pe na ketch so ko sibino en tout cas na la tango. OK, voilà. Check. OK, sikoyo to meka mususu no meka nini. OK. Na meka nini. OK, na mina kepe na catch, no pe na la ti catch te. Ça va non meka polo oyo na somba kiango na TK Maxx. Polo na somba kiango na TK Maxx na culotte. Ah, pardon, tant comment on a c'est. Non là on a cola, na classe qui ba cola nyonso yango na classe qui on a zolata. Donc j'ai pris ça à yango yo. Donc comment on a c'est. Non là on a cola oyo. Zolata ngo et ça n'est complet mais ça complété. Cola on a somba qui on a Primark, on a somba qui on a TK Maxx. Ça va nazo mais ensemble na bino. Check. Coucou la famille. Nene bisaki bino bomoni. Yango yo. Nanzoto moni ondeni. Ça va esimbi. OK. Boko maso esimbi ngate. Boko melinga o eza numéro 6. Eza 6e donc yango yo. Là mo simple mais pas na mona moni yango ça va mais na habité ce bino bomoni ondeni nini. Na la tsamona catch. Okokipe kolata on lipapa se lipapa moya bien assez to sandal maintenant na sepe na la catch pour ni na ba couleur bomoni c'est total ba couleur koti yeah voilà. OK sikoyo na toke na 7e na la tanini 7e na kolata na zolata singlet. Nazolata oyo eza mibale na linga mingi sengle linga so ya mone lo mo be na sepe na o na somba toujours de donc na olata oyo na omeka oyo nazomeka bolimi spo na makelele bana na tozana bana na soki bapaya osaka libanda donc na olata oyo na pantalon ya jean. Na pantalon o pantalon pe na somba ki on a TK Maxx bomoni eza pantalon na somba ki on a TK Maxx donc na la tona singlet comme ça totala ndenge ko bima. OK tokutani. Coucou la famille na ebisaki bino nde tozo meka ensemble longo na bino o eza numéro 7 numéro 7 yango yo pantalon na yango yo bomoni ndenge ezali na nzoto ça va esimbi okoma okoma te botia ba numéro o sepel nango o bino bo sepela donc voilà yango pantalon donc voilà donc kata mwandambu moi style à moke eza taille basse donc soki pena na se ya libumu et matate donc soki pena na se yango yo asengle nanga omoni na talon na lipapa na sepe na talon na lipapa. Ça va? OK. Sikoyo tokomi na numéro 8. En tout cas, dans la vidéo, vous avez beaucoup remarqué si vous avez bien dans les toits, na changer qui pene localité. Na bando ça quand na localité, moko loko la vidéo na nini ya liboso na salaki, vidéo na liboso na salaki. Na la taki elamba rouge, et on a cette localité ya rouge. Bon, local na banzo me kamba la moko on de salike na bossa na vraiment pour comprendre ngai peut-être on la tela lamba localité ya rouge, na lamba jaune. Boy non, en tout cas bolimbisa na bossani. Yango bomo na ye ko mona tali kita tala boy na changer mort na te oyo. OK. Siko to comme numéro 8. Numéro 8
nazomeka chemise oyo ndeka nayebisa bino nalinga nkoinkoi nameka chemise nanga oyo na kola nanga ya noir nameka kola oyo pardon donc naomeka boye numéro 8e nanga yango oyo totala elongo na bino. Ok, check la famille numéro 8 nanga yango oyo 8e nanga yango oyo bomoni yango ndenge nini ça va. Donc voilà chemise oyo eza chemise ya Primark nasombaki yango na Primark et kola nanga eza kola ya Zara nasombaki yango na Zara. Voilà bomoni sapato nanga eza yango sapato akala na saki pe. Ok nalinga mingi nkoinkoi nde nayebisaki bino nga boma na nkoinkoi en tout cas oyelinga kado nkoinkoi na olela yango makasi bomoni. Ok bobosana te kosabone pour liker botia ba point ça va. Tozomeka sikoyo numéro 9 pe eza kaka kola na ngai ya koinkoi eza mpenza koinkoi te mais eza yango ko yango oyo oyo numéro 9 naomeka mpe kaka na sengle noir marque kaka ya sengle oyo nalataki na numéro 8 je crois moni basengle yango oyo marque kaka ya sengle nalataki bomoni naomeka ngo na kola nanga noir na nasepela pena mingi kolata koinkoi na noir yango bomoni na lisusu mais tour oyo naye na sengle noir koinkoi na se bomoni. Ok tozomeka ngo ensemble na bino numéro 9. Coucou la famille numéro 9 nanga yango oyo bomoni nde nayebisaki bino kola yango oyo nalati yango na sandal kola nanga nasombaki yango na Zara kola nasombaki yango na Zara bomoni bino moko oyo sengle oyo nabosa place nasombaki yango naoyeba te fona natala bien bolimbisi saki nanga yango oyo saki pe eza ya Zara na sandal donc nalati kola ya Zara saki ya Zara sandal eza ya Primark nasomba sandal nanga na Primark mais sengle nde en tout cas bolimbisi na bosani bomoni. Ok sikoyo tokomeka numéro 10 yango oyo meka pantalon oyo numéro 10 oyo na numéro 10e nanga yango oyo donc eza pantalon bomoni eza pantalon sopane lambada naolata yango na sengle nazomeka yango na sengle bomoni. Ok nazomeka ensemble na bino check oyo eza 10e nanga bomoni ça va bimi ndenge nini. nalati yango sandal ya se bomoni lipapa se sandal nanga yango oyo eza ya se donc voilà posala bopesa bapoint oyo eza 10e tozoclôturer na 11e pa misusu pe na lembi misusu etikali tokomeka ngo mbala nsima bomoni okoki mpe komema lipapa okoki mpe kolata okokomema mpe saki na yo ya noir soki olingi nga na préféré nanga bleu pomoni ekotamo ba bleu pantalon nalati ekota bleu yango nalati mpo saka bleu mo bacouleur esala bien voilà. Ok toke sikoyo na numéro 11 et suite et fin ndeka nefselo bino aninga mingi chocolat léopard koinkoi nde makambo léopard donc nalinga yango makasi bomoni nazolata siko jupe oyo 11e nanga yango oyo nasomba jupe oyo na Zara
et elamba oyo eza ya H&M. Voilà, na sombaki single oyo na H&M. Donc yango nazomeka 11e na yango yo to 6 na 11e. On va vous santé ko partager, ko liker, ba o balingaka la grâce divine, Damaris la grâce divine. Vraiment ezaki bosso la grâce divine de Dieu TV. Siko na longoli la grâce divine liboso na te komo na ngamoko Damaris la grâce divine TV. Vraiment vous santé ko liker, ko partager et au sein na bien dès que nebse bino eza chaîne moko na ko c'est eza chaîne ya eza basé te kana na ba biloko olamba. Non, naisaki bino na osala nyonso ba vlog ezali ba routine ezali donc ba bloc ebele ezali nazaka wana te pona kolamba mais ba bokozo penza ba émission ya bien ebele biloko kitoko na Damaris la grâce divine TV bokozala décité. Voilà la famille yango numéro 11 nanga bomoni ondenge ni ça va. Nebsaki bino tosuka na numéro 11 donc tosuki na 11e banda na eti na 11 donc ba o etikali wana mbala sima parce que na lembi makasi na mama bana donc bana pe bazotunisa bazolela. Voilà numéro 11 na yango yo chi moni. OK na limi bino mingi bo santé ko partager pe ko aimer. Bye bye. Damaris, c'est la grâce divine.